Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi ebele ebela te, bokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma, keba nyoka akoswa biso molili na butu, keba wana ya ye, me wana eza ya ye te. Omoni, wana eza ya ye, me wana eza ya ye te. Keba nyoka molili na butu. Mibalo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko nie kese kese na kese. Mbote bisika nyonso bozali, grâce à Jésus de Nazareth ezala na bino, amen. Bandeko, nazala maloba mingi te ya koloba, nalinga naloba moke. Bandeko, tokomi na mode ya mitakala, eh? Tokomi na moment oyo sala ndenge olingi, mitakala ebima nango. Nzoka tozoyeba te ke toza na bana, tozoyeba te ke bavideo wana ekotikala, bana na biso bakotikala na basusi wana. Yo bimisi video ya motakala ndenge wana, soko mpo osalaki erreur to bazwaki, mais sikoyo conséquence nango eza mpa bana na yo, eza mpe mpa bana biso. Bana biso bazotalaka mitakala na biso esika awutaki, bazomona yango. E mama na biso azalaka bo, mama azalaka bo, bozomona yango nyonso kitoko. Ezala te, eza elengi te. Ngai nayebisaka bino eloko moko, ngabi communauté congolaise oyo bozomona moke, makambo mosusu bakona komona ebanda kolekela bino ya yango te. Nalobaki ya solo te, ngabi eloko mosusu bokomona ekesisela bino mayele. Bamama minene boye bolakisaka biso mitakala, bana bamonaka mitakala na bino, bandeko na bino ya mibali bamonaka bandeko na mobali, baleki na yo, banoko na banièces na yo, pardon, baneveux na yo, na basemeki no bamonaka motakala na yo. Yaya, est-ce moto ezosala to bamitu na bino ezosala te? Ya oyo amoni yango mabe, alimbisa ngai. Soki mpe nalobi mabe, bolimbisa ngai. Ya eza mawa, bino bozomona kaka esengo. Yaya, na se mitakala na makambo so ezali, bokanga date oyo. Bino bozomona kaka nde balakisa bino. Yaya, makambo eza na sa mitakala. So nga nazo insiste, naye koyela bino yango ko bozala mayele mingi. Bozomona na makambo so bazosala bino wana, yo ozomona kaka motakala na normal te, eza eloko na se. Soki bolandi Benita, Benita mitakala ni mingi ebimaka na décembre, bobosanaka mingi. Nalobaka ngabi, omoni mwana mwasi oyo Benita, eza motakala liboso te, soki asala erreur ekebima yango oyo te. Ekomona so ndeko na biso Karine Pandora Mwinda Ngolo libongo, tala ndenge atikali, alobi ayebaki na ye te, bapirate ya biloko ya ndenge wana. Soki osali bafoto nde balongola yango na telefone. Leki nanga Karine Pandora, mponi kosambusa bandali boye, ko bandele ekoi oganye na yo, mais soki bakati kaka likolo na se, oza elengi, Oza ma elengi. Yaya, mwa moto akoloba nuko oza mabe. Leki na nga, bakataka likolo, batiko sardine, mama bakolia na pilipili, oza elengi wa libongo. Me nde sikoyo système bokóma nango ka bino nyonso bapoils ebele, natia poils nayebi te soki ezalaki bateinture, soki mpe vert ezalaki vert citron, soki mpe bleu de nuit, soki, parce que nayebi nanga te ya moso elamba, mais eza eloko moko kosala yango te. Ata mbala nsima esalemi, mbala nsima ngo osala eloko ta nini, oposte eloko. Yaya, talaka moninga malamu aza te. Nayebisaka bino, ata oke place nini, zala mayele na telefone na yo. Oyebi te nani akotriquer. Ngai natika telefone na ngai na Dubai, evandi kuna, ngingo esone, vibre, soki esalanga cancer, esala kuna, parce que on ne sait jamais nani aza nani. Pandora abeti bachi, mais blaka pa Pandora, félicitation, nzoto eza kitoko, mais nde kota liboso nde nayebi te. Ya mosusu yo moko moto olingaki notiano bacouleur, mpo namoni mwa bakote mosusu bapoils, mosusu eza kola vert citron, mosusu bleu de nuit, soki nini. Ya mosusu ekomi nango mpe système asi ndenge moko. Suka na Benita kuna, soki nani, gris na gris, asali gris, atie vert. Tala yango na nani, Benita ayokaka su gwa mungwa te, asa meka bamungwa ebele oyo kaka landi bayoka biloko dese kanga mungwa, parce que mungwa oyo kuna ameka elekeli. Sikoyo moto oza soki na nini na yo, na soki, comment on appelle ça, oza na restaurant no monene, omoni teke ozobimisa réputation mabe ya restaurant na yo. Bana mama, eloko mosusu ntanga nalobaka. Benita banani komona nga te. Ya Simo alingaka biso te. Ya yo ozomona kaka le yo oza na eloko moko déjà eza répété. Bato bakokima, baclient bakokima yo, bakomona yango suspect. Soki bolandi malamu, makambo ya Benita ebimaka mingi kaka na décembre. So nakosi, botala ne pase yaki wapi, kaka na mwango yango eti Karine Pandora. Nayebi obiki mba liboso namona babinanga ndoko Simo mutakala Pandora baza kokaba boye ya Pandora. Oza na bana batalaka mutakala ya mama na yo, ya mwa bana batalaka mutakala na yo, ya bandeko na nga basi, banièces na nga, baleki na nga. Obiki epesa, soki bino bomona yango esengo, ezopesa biso mawa. Ya eza kitoko te. Karine, mbala nsima kozongela te, leki na nga, kosilika te. Mosolo boya nsima te, esali biso mpasi. Biso oza mikolo, tomonaka so mitakala na yo, ata yo moko leki na nga, hein? Ata ndenge ozoloba wana ekosala no nani Pondera, nani Karine Pandora, yo ozomona oko moke, mais biso oza bamikolo ti batinda biso motakala petite sœur nde tomona nde ozokola. Sikoyo ekomi ya monene bo bamona mama na modèle yango ndenge tika bombe ondenge ezomema moto na nini, na nini, na vewe to na nini oyo na moto etie kaka boye. Mais nzoto ya kitoko, nasepelaki nzoto nga naboyi te ko te, mais nzoto ya kitoko. So bakati kaka kingo na se, kitoko awa, mais liboso nde mama nayebi te. So bosali, bokoma na baconcours ya bapoils, bosala mosusu ekóma lokola nzeta mbile. Soki ekóma nini, nayebi te. Bacouleur na bacouleur eza kuna. Tokende mpa Belita nde, tokende mpe so epa mosusu wana nde eza nango saison na bino, hein? Saison na bino ya mosusu bolingi ndenge wana. Mais nga napesi oconseil, leki na nga, napesi bino nyonso Benita, eloko wana nalobaka, nalobaki su ngabi Benita, eloko soki ezongi lisusu, nalobaka ngo na émission, ebima mabe. Yango ebimi mabe ti bato bakomona yango suspect na ye mpe mobali yango. Ah, yaya, nazoki koloba te, eza mwa mawa. Yaya, eloko bolonaki kobuka, yo olonaki mbala, okende kobuka mbuma ndenge nini? Karine Pandora, eloko wana mbala nsima kozongela te. Toza oza na baya na mikolo, bamonaka bongo, eza kitoko te. Benita, oza mwana mwasi moko nayebi te bokoti monde nini yango oyo balebisi bino bolakisaka mitaka, tozoyeba te. Ata mobali yango alobi bolakisaka ye, toboyi, tokoki kolakisa après 4 longole nini yango, Kotika yango te, parce que biloko ya bongo suka ka bakangaka yango. Nazo biso bino ya solo, Nazo bino na sens wana te, Eloko wana suka bakangaka kaka. Tala ndenge makambo ebimi, esali kitoko te, kitoko te. Oyo akondima ngo seka azaka lolenge ne lolenge ya buzoba wana. Soki pando okosilikaka oyo te, Simo na rege te, leki nanga, malamu balobelo vérité ke bato misusu basepela te, parce que epanzani kitoko te. Nayebi te yango wana. Soki babiloko ya bongo osali, omoni lokola yo oza motu bayebi yebi, olongoli ka yango, obomi na yo abu opie, parce que batelefone ekoki mpe kobunga, telefone mpe bakoki koyiba yo. Namonaki yango, mais na ngai nasolo, nasengi bato nimero ngabi te, nabenga leki na ngai na privé, na solo nazwi te. Mais mbala nsima zala mayele, leki na nga, zala mayele. Benita, eloko nini bozoluka na ville, baleki na ngai, Eloko nini bokoti na monde nini yango oyo bazolingaka botikalaka mitakala? Monde nini yango bokoti nango? Nayebisaka bino, tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Tokokota na mabe te na 2025. Mabe nyonso etikala na nini awa yango oyo. Tala bamakambo ndenge boza na baya na bino, boza na bapapa, bamama bazali, bandeko bazali ya bamonaka biso na biloko ya bongo. Ata bino moko, avant eloko mosusu moko oloba, ozosentir ndenge nini? So tolobi boyo te, bolingaka biso te te, bakolinga yo ndenge nini? Parce que eloko oyo ozosala, conscience no eza ndenge nini? Biso mosusu ezosala mpasi bongo bino. Soki nalobi mabe, ngai nakotaka makambo na bino te. O te, nalinga nakota, omoni te ya mosusu bamakambo na bino bolobaka nde bato babengaka bino ko Simo, yo oza nani? Yaya, lobela ata baleki no. Tala biloko nakokaki yango te. Namoni mpe ya nani mosusu, mayo katani liboso ya bavideo batindi ngai ya basorte ebele, batindi awa ya bapandora, ya babenita, ya nakoki yango te, nakoki te. Benita modele azobeta bashiti, mama yango ya monene wana. Benita mama azobalukaka lokola nini, vandele te, hélicoptère eza koya. Ngabi e libanda eza kati te, ya eza na ntina te, eza na ntina te. Bamonaka bino wana biloko ya ndenge wana, après nyonso bino omona yango lokola succès te. Eza na misala moko eza na se wana. Bana mama, natangi mutu te, excuse, natangi mutu te wana misala mabe, me nayebisi bino biloko nde ezobima mabe eza na se. Bokanga date oyo nalobako ngabi obi mabe mosusu ebanda kobima, bino moko ebanda kolekela bino. Bobenge nga wati nokosima oloba tozo tomoni nde toma te. Napesi kaka toli ngabi oyo, soki eza nango na voie normale ekolekana, mais soki eza kaka mabe ebanda kozonga. Yango oyo bomoni naloba, botala bavideo na ngai, nabaka na bino, bokanga bavideo nabi eloko ya mitakalo tozoloba. Soki bomoni kaka ekoma ozongela, seki mabe eza na kati. Yaya, mabe surtout na baTikTok, na baYouTube, malamu eza te. Bato bakoma mosika, naza biso na solo, bomona boye te. Bato bakoma misika, misusu basukola sukola bango. Oyo namonaka bango na Gennevilliers kuna, bamisu baza wana, nakotanga bakomo te, basukola sukola, babebisa bavie na bango mpona vanité de vanité. Yaya, tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. L'argent mpe brillaka. Bamonaka mitakala. Communauté na biso tozokende wapi? Et quelle éducation on va laisser avec nos enfants? Tokotikela bana biso nini? Ata boloba te, éducation nini tokotikela bana biso? Bana mama, soki nalobi, nalobaka éducation nini tokotikela bana biso? Tala lia bavideo wana ezotikala, bana mpe bakoma kotalatala ndenge ebimi bimi, bazolekisa mpe baningana. Tala mama na bango ndenge azalaka sikoyo. Mpo na bino, eteyi biso to eteyi biso to tobénéficie na nini? Parce que ekoteya biso mpe na bénéfice, est ce que tozwi bénéfice na côté nini? Tozwi mpe perte côté nini? C'est à vous de voir. Ngai napesi kaka question. Mitakalo nyonso tozomonamona, tobénéficie na nini? Tozwi mpe perte na nini? Mpo tozomona bo toza na bénéfice, perte mpe efe ezala ti, mpo tokozala kaka na avantage te. Nabi tomoni mitakala nyonso, tozwi bénéfice na nini? Tozwi mpe perte na nini? Wana alinga natuna question wana, moto asilika te, moto ayina nga te, oyo te te, natuni kaka baquestion ndenge eza. Mitakalo tozomona ebele ebele, tozwi bénéfice na nini? Tozwi mpe nini, perte na nini? Bana mama, mutu na mutu azwa eloko oyo aza nango. Butu malamu.